Je suis un Dieu jaloux. J'ai puni la faute des pères, des enfants, jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me détestent. Et j'agis avec bonté jusqu'à 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui gardent les commandements. Tu n'utiliseras pas le nom de l'Éternel ton Dieu à la légère, car l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui utilisera son nom à la légère. Souviens-toi de faire le jour du repos un jour saint. Pendant 6 jours, tu travailleras et tu feras tout ce que tu dois faire. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun travail, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton esclave, ni ta sœur, ni l'étranger qui habite chez toi. En effet, en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Et il s'est reposé le 7e jour. Voilà pourquoi l'Éternel a béni les jours de repos et en a fait un jour saint. Honneur ton Dieu qui est là. Tu ne commettras pas de meurtre. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne commettras pas de mort. Tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni son esclave, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni quoi que ce soit qui lui appartienne. N'a combattu comme la vie de ton monsieur. Amen. Dans l'église, la deuxième tour de Yamanazembo, dès que le Lucas était le Moko Moko. Tata na
Yeah.
béni Satan. Hosanna. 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 Oye kozwa nguya ya likolo. Hosanna, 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 oye kozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna, tolonga moyini Satana. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Bambo la bato bayo ose. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Boto kotambo ka elaka. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Oye kozwa nguya ya likolo. Hosanna, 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 oye kozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna, tolonga moyini Satana. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Bambola bato bayo ose. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Potoko tamboka elaka. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Oye kozwa nguya ya likolo. Solo money.
Humanidade,
Natacha Jego. Seigneur, Natacha Jésus Vei. Natacha Jego. Seigneur, Natacha Jésus Vei. Umeni nous jana se, gloria gloria nata. U Seigneur jana se, gloria gloria nata. Veyu oje, gloria nata. U Salvador, de toda humanidade. Veyu oje, Abota ma ki pona ki mia e jala.
kota na mokili Ulanda ye na mboka ya kamba Yerusalemi ya sika esika ye abotani Mutama ya sika ya tata kisolokele Abotama kipona kimejala na mokili Ulanda ye na mboka ya kamba Yerusalemi ya sika esika ye abotani Mutama ya sika ya tata kisolokele Abotama kipona kimejala na mokili Tulanda ye na mboka ya kamba Yerusalemi Ya sika esika ye abotami Mokolo ye abotamaki Masasi ebetamaki na mokili Ona kola kisa mokoti abotami na mokili Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Mokolo ye abotamaki Masasi ebetamaki na mokili Ona kola kisa mokoti abotami na mokili Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Mokolo ye abotamaki Masasi ebetamaki na mokili Ona kola kisa mokoti abotami na mokili Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Mokolo ye abotamaki Masasi ebetamaki na mokili Ona kola kisa mokoti abotami na mokili Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Tata kisolo kele abotame libiso na mokili Aye libiso esengo na mitema Mokolo ye abotamaki Roli na kobanga te Seco.
Oh,
Kokira tasakite okolela Kebaite tamu ya muyu ya kusalela Kebana batama be Akuyo punu kukulisa Akutama kuku ya kulu yesu Keba jeba Yomo na kiba kususula tamu yu Keba, keba, yo ma
Ewa
we kadi deti tungulenzo, kana dianzo na wa utumba nzulu. Katanza mitu kutondele, ya malala, ya malala. Afrika ununge ukemela, nani wazaya jomu Afrika. Ulenda utulwa penduluzi, emwe tadidia mwezo kakwa mitu kinyanzo. Ewa we tadidia titungulenzo, kana dianzo na wa utumba nzulu. Katanza mitu kutondele. Ah!
Tusamba. Muna solo kwa beno batatu balongo seye mwane mwanda velela. Wanlongo, wanlongo, wanlongo nzambi yetu. Tata Simoni Kimba mkiangani mwanda velela nzambi. Diantete tulomele lulolo kola masumu katufueniko utufuanisa muna unene wako. Dionzo yetu vute difunda dia matondo ye matondo. Lutuluwa kisimulumbu kiki ya kinene. Kia le 12 février 2024, kia luyindu lulualu utugulu angeye tata kisolo kele Charles Daniel. Nkia matondo tulenda vutu na kwa beno, umama nene lutugangi langa konso kwa tangu. Ngeye mpe kwa kungeye ni uninza, talampasi, lufwa, bimevu, mayela, zimvita, sungula muntieto ya Kongo. Kuwama kiki watutudi la muntieto. Iki okio kwani etaketo kina beta kutuondila. Tata manda velela. Menge wa dando fibo. Kani tini kimusi. Kani emetre ya RDC. Kani nisa kuenda kwa banzenza ko. Eta. Eta kisolo kele. Muna 1918. Bua utuka yingi ankulu ya guerre mondiale. Papa. Noidi langa. Tata mwana pe tata moli monsanto ya wenda mbe na biso papa Simon Kimbangu kyangani nabi kekele kakala kuna na bayuda abelela ka nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Jacob ekeke aminei oye kati na biso mokolo monene lelo tozo kanisa tangu yo nzambe tata ondimaki koyana mukilo kola moto obotami le 12 février 1914. Le lotozali papa le 12 février 2024. Tobele li yonzambe anguya. Papa ki solo ke luke lo Charles Daniel. Nkolo na biso Yesu Kristo. Papa di alungana kangani Salomon. Moli monsantu. Papa di angeda kuntima Joseph. Bino misato kati na papa Simon Kimbangu kiangani. Papa. Papa. Papa Simon Kimbangu kianga ni nzambe. Tofuka minele kona tina kosenga pona pasi. Papa e. Topiko lakso pasi na biso katna mokili. Kwete yo yebi nyo zezo le krepso na se atan. Sona biso. Eza na mosusu te. Oya kosisa biso pasi oyu. Bobele yo tata Simon Kimbangu kianga ni. Nzambe moli monsanto. Nzambe katina bato papa. Lobali loba papa. Lobali loba papa, lobali loba pesa kimia, makila ya bana nezali kotanga butu na molo kola liziba ya mai. Papa, iyo ke la biso mawa, iyo ke ya mwana pe tata mwini monsa. Uluzi kwa getu izidi, doiza watu mfuluza, mfuluzi kwa getu twizidi doiza watumfuluza magofu yoyo kufungira yo makasiko enza panga kwanda ena mambu mengi matuzungidi enza banga kwanda
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Papa Simon Kimbangu Kiangali. Tunakushukuru na tunakuabudu. Papa, leo siku ya Papa Kisorokele. Alikuja duniani ya kutupigania. Unaisha kusikia na muna wa mama panaisha kulomba. Atifu, amen. Na kumbo ya tata ya mwana pita tamo ni musantu. To sengi na reverend Mvutulu. Pase seksionari ya Tuwisana. Ya...
Ngila. Nga kombo misatu ya bule nzambe tata mwana tata mwalimu santu. Ndengolo bakete toyaka maboko pamba te. Ba tata selo pe ba mama selo batambule ska okibana na bino bazali. Ba ibazwaki ba tisvili kanisi ya kutialo boko na sani. Nzambe pambola bango. Kanisela pe ba ibazangi na mokolo malelo si mamikolo suki bazwi bako bosa na te. Ba tatela ndenge na ndenge oyangonde zali kotonga lingomba. Iba ndeli pe suka program. Zala na pse longo na kwa tata mwa tata mwa limo santu. Amen.
Demande que ce soit dans les plus extrêmes profondeurs ou les lieux les plus hauts ou les lieux les plus hauts ou les lieux les plus élevés. Attends ce qu'on dit, je ne demanderai rien. Je ne provoquerai pas l'Éternel. Esaïe dit alors, écoute donc, membre de la dynastie de David, est-ce trop peu pour vous de fatiguer les hommes pour que vous abusiez encore de la patience de mon Dieu? Voilà pourquoi c'est le Seigneur lui-même qui vous donnera ainsi. La Vierge sera enceinte, elle mettra au monde un fils et l'appellera Emmanuel. Il se nourrira de l'écaillée et de miel jusqu'à ce qu'il sache rejeter le mal et choisir le bien. Cependant, avant que l'enfant sache rejeter le mal et choisir le bien, le territoire dont redoute le deux rois sera abandonné. Dieu puissant, Père éternel, prince de la paix, étendre la souveraineté, donner une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et pour toujours. Voilà ce que fera les zèle de l'Éternel, le maître de l'univers. N'a combattamment dans nos enfants. Amen. Tout bon Dieu. Na komisa ya kule tata manabeta na komisa ya wenzambe na soto tondi utondi ngonga ofiku pesa biso to fungula matoi to kanga ya ndi matoi to fungula kuna nini to yo kadi no bana yo pandanga na temi ya wana ndi kafandi biso banso ya kao fun biso po ite to pima pamba te to zwa lilo ma to zwa ikabo ya mlimu santo aussi comme cela, pour être mon la soukatopika, n'a pas voyé à ta dame, n'a pas été mon nom sans tout. Amen. N'a pas voyé à ta dame, n'a pas été mon nom sans tout. Awa Kokodi, et Zalisika, y'a musiquité. Y'a Kota la Bidamba, n'inga la quitté. Mais Awa et Zalisika, y'a Koyoka de Royanzambe. Donc, essayez la mission. Tous en abonnés, tous en animés, en batté, et les gens qui ont été, mais les gens qui ont été, autre quoi, ils n'ont pas les noms, ils ont été 110 ans. Donc, tu as commis dans le deuxième siècle, il y a quatre l'isolo, il y a papa qui sont au Kélé, papa Kouloutou.
Tango ye azui musala, papa kulutu apesa imibeko, ke mbongo oyo manda kozwa. Oko manda kolesa ibota na yo, latisa bana na yo, bongisa mwasi na yo. Dezi mbeko, mbongo wana sunga kapeli ibota na yo. Soki ikambo ezali sunga libota. Ne yasuka lobaki mbongo oyo obanda kozwa pona kotonga lingomba ya solo tatawana soki na ville ndenge papa kulu bafungulela kie abandi komona sika kwe musala pesa leri ya malonga transport ya pamba oyo azali kozwa lokola kimbelekela oyo zoke de 6 avril na nkamba mwa mbongo ebele. Alors, biso batata, soko mani kozwa mbongo ebele, voiture ezali wana, mukeka bakangaka mutema, ebele basopanaka, tata na mbongo mbongo yangai moko. Nazala na mwasi moko, ake koluka mwasi amibale, tango akasali boye na tongo aya, porte oye bafungoleke ekangami. Azmo nango lisusu te. Donc papa kulutu azako linga buzoba te.
banda na lingomba na ye, na lingomba oba ye la biso wango misato. Na bomo inabiso, meni nesika ya musala, aseko lingama sekite. Donc, on a moi, ma camomille, balai, topesi, pour te rafraîchir, biso mémoire, na moko, oyongai, na yoto tangi, psaume 33. Na moko, oyongai, na yoto tangi, na mokana ya exode 20, 1 à 17. Na moko, oyongai, na yoto tangi, na ba pericope, mi balai, ya Esaïe. Tina tomoni, na psaume 33. 8 à 12. Et te kuna nzambe az mosakoli. Ton psalmiste, oyazwa ki nzembo wana. Te wa composa ki yango. Biyo banze te bimi, ainsi de suite. Nature nyo souzomona. Nali loba ya pamba. Yango kuna na verset 12, ko loba ete a. E sengu na libota oyo bazana ya wenzambe na bango. E sali nini. Awa, biso tangu tozaki bana mike, tata o abotinga. Pona ngai yende azala mukuse, azala mulai, azala munene, azala mzoto mike. Pona ngai na iba ite papa yende mutu aleki makasi na batu nyoso. Donc, nous allons être fiers pour cela, moi, n'en aille. Vous n'avez que rien à l'équipe, ma casse. Mais tant qu'on est tant qu'on est si koyo, la monnaie est attaque au tatanangazaki, ma casse. Mais à cocanité, n'a yawe mokeliase, pelicolo. Pour le bien abusé, mokili mobimba. Tobanga yawe. Tolenga liboso, t'en a l'équipe qui batu nyoso. Mais tant que tu as dit que tu as dit que tu libota oyo que oyo as dit que tu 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 as dit Nzambe sikoyo ye alekibiso nyonso. Na ebite suki nga neto sakana esengo. Ya kwenga makimbangiste. Bana papa kisolotele. Bana papa di alungana. Bana papa di agenda kuntima. Bana ya papa. Eske vraiment to sakana esengo wana. Soki mokanda nzambe zeko rekomande yango. Ebongo nga na yoto zalikimia pona nini. Pona ni toko la kisa esengo wana te. Esengo yaka na buzoba te. Tata kuzana esengo na mwana na ye. Tango ebite mwana oyo azaliko sana makambo ya malamu. Me, eko zala vrema pasi mingi. Tata mwana ete mwana na ye. Audi koyiba. Ye wana zome mabalye mikita bana kingo na ye. Baka zaliko yemba. Mohibi yeyo. Mohibi yeyo. Siko ye misaka tata wana akomi maibanda. Na esengo tona mawa. Tano mwa interpretasyon na mpeta wosu. Tata wote mwana. Awutiko mwabata, awutiko mwabata, awutiko Bakaye va chez la prison. Ce qui va me dire, les amis, après, au salami, au matin, au pita, à côté de la prison. Et c'est mon histoire de la salle de la rue. N'est-ce pas un bon la bébé, c'est qui? Mais il t'attend la prison, elle est des bisous au nid. Tous les amis, il y a des saisons. Papa, tu es tué, mais il t'attend la prison, et c'est délié. Les autres avaient tata. Na économie de vie, na bango. Zambé tata et komota. Na mokoula les autres. Tata zambé. Moli mwana, ils allaient kate na biso. Et bien, zambé tata. C'est pas toutes les églises.
Notre Père Jésus, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ton amour soit fait sur la terre comme au ciel. Pardonne-nous pour les autres pains quotidiens. Pardonne-nous nos offenses, comme nous avons pardonné à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin grâce à ton appartient dans tous les siècles. Le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. C'est bon. Kaya tata ki sugele mo u de mo damara si kaya tata ki sugele abota ma ki pole ki meda na mo ki tolanda e na mo kaya kama e usene mi ya si kaya si kaya. Solo que le aborda.
Merci, batatana ba mama, bo pesi biso mbote, bo yambabe ya biso, na kombo na tata mwana pe molimo monsanto. O kombo ya tata, ya mwana, molimo monsanto. Kapo ya sabo, nzela ya zomi, kino na zomi na motoba, asivisai kaka na mukanda na Isaya. Mukapo ya libwa nzela mitano kuna motoba. Ba tata pe ba mama to landi mote na biso ate biso kitoko. Oyo biso to kobakisa pona mate papa pasteur ate biso to yebete na chapitre wana ate biso meme basakoli ki pona kobota na kolo Yesu Kristo. Ba loba ki te kobota mne uzala ya pamba te uzala ya lembo. Oye ko l'accepte, moi mobale a bota mibiso. Ndenge to tanga na mokanda na nombre. Bisolo ya biram. Tango nzambe asali présent Barak. Abiangi prophète biram. Ala ke la Israël mabe. Asaki bitumbe mbala sambo. Nzambe a zopese réponse moko. Batouana ba simba kabangote po ba zemi kota na nzambe.
etumbelo ya suka amonaki elembo ya moto ezali kopela moto aza na kati yango alobaki ete namoni ye me aza nano sika asakolaki kobotama na nkolo yesu yango esaya mpe alobaki kobotama na nkolo yesu oyo ezalaki ya molile elembo emonanaki yango emonaki bato ya mayele bamonaki monzoto kopela elakisaki ete likambo profete biram alobaka yango ekokisami nde bakende koluka esika mwana azali mpo bakumisa biso mpe ndenge moko nkolo yesu krist soki otangi na mokanda na mati chapitre 24 asali programe nyonso esili alingi atika bayekoli mpo akende apesaki programe nini ekoya na nsima makambo nyonso do vivre lelo apesi référence na mokanda na daniel chapitre 4 ndenge mokonzi nebukadnezar alotaki ndoto nzete moko ya molai songela yango esalaki tapi banyama bandeke bato nyonso babikaka na se na nzete wana me eza na ekoti ya bokonji oyo eza likolo na nzete wana yango na mokonzi ayebaki tina na ndoto wana te abiangaki banganga kisi bayebi koesplike te daniel moto apesaki ndembola mpo na kolakisa ete bokonzete wana ekokatama seve bopouvoir ya nebukadnezar ekosila ekoteya nzambe akozwa bokonji na ye yango toza na buku moko awa ya batemoin de jehova ezolakisa biso ete bokonzi bonzambe mpo ete ndoto wana ezalaki na 606 soki otangi na mokanda na daniel bazoloba ete ekozala ntango sambo mbula moko eza na 360 jours soki omultiplie fa 7 ekopesa 2520 jours soki ozwi 606 mo 2520 jours ekopesa yo 1914 elakisaki mbula oyo kola okobotama yango mpona yesu kristo alobaki ete koya na ngai na mbala mibale ekozala 1914 ekozala début ya guerre mondiale 1916 kolo abotami 1918 fin ya guerre mondiale biso lelo mpo toyeba ete papa kizoke azali nzambe ezalaki na volonté na biso te baangelu nde bato bayebisi biso mpo ete baangelu bato bayebaka sekre ya nzambe nde bayebisaka biso bafandi na mokili yango wana toyoki awa nzembo ezali koyembama na ntango abotamaki nzembo wana soki banani bai soki dirigant oyembela biso nano nzembo wana ntango bakizolokela botama ezalaki na ntango ya bitumba mpo kola yesu kristo alobaki ete na 1914 kola kobotama ekozala début ya guerre mondiale jeteki merci 1916 kola botami 1918 fin ya guerre mondiale bato baye kopesa biso sekre mpo toyeba ete papa kizoloke azala nzambe tata ezali banjelu lelo mpo toyeba ete tata sikimama kiangana ezali nzambe banjelu nde bato bazoyebisa biso na biso moko tokoyeba te tozalaki kobengana esiros omoni na ndenge ya connaissance yabutu me bato baye kobimisa biso basekre ezali banjelu mpo bango bazalaka neki na na likolo banjelu bayebisi biso papa kizolokele ye nde dieu créateur papa dialungana ye moko kolo yesu papa diangenda ye molimo mosantu kaka ye wana lisu tata simokima okiangana biso te yango omoni meme tina lelo na bomutu moye tokomprendre bapapa eza te mpo mutu azalaka limite Yada kizolo ke, abota meni biso na mokili.
kisa mokonzi ya bota mina mokili Tata kiso lokele Abota meri biso na mokili Ayeli biso esengo na midema Tata kiso lokele Abota meri biso na mokili Ayeli biso esengo na midema Kuto sekreo banjiri Popa uba tubazara kata yikuna na likodo Kaka bayemi bayembele miso Bangonyo misato bakita likodo etika la bamba Elokso yuza kunate Po et Bayaki pona gungila miso kimia Awa miso tozo yuka kakate aki Abire tu Azo ya fibu na ibele Po ayemete mutu muinga za teti Ayoka te Ayoka akaka tobongo la bizali. O nyonso bango basaki biso te kotika la kosa. Maloba na bango yango lelo tina lelo ezo sala. Po bazali bato mokilite bazali nzambe. Le ba yaki pona konuka so zolobi. Tokotika la taka boyete batatre ba mama. Bimoko pe bozaka ka boyete tokende. Na mokana na biso 19 premier verset de Et le vie m'a commencé à écouter mon sus. Moula sus, écouter moula sus. Montana Moukongisa, Bayaki Bamouni passe, Bayaki de Moukabiso, Bakouti, Bissoté à Moukili, Poète Moukili Bazo, Moukanabé, mais Bissou et Baté, Bamouni Sosa Bazakat Nabiso. Donc, on a fait un peu de poète Baboya Kouka, Banzabisa, et pas un banayo. Merci pour la tête de l'équipe. Thank you.
merci. Thank you.
fois. Oh, vous y avez un homme, vous avez un homme, vous avez un homme, vous avez un homme, vous avez Ah, oui, nous, Mwana mobali. Isango. Lunga mbula ya kina bane, mama wilu kutili. Lunga mbula ya kina bane, mama wilu kutili. Lunga mbula ya kina bane, mama Nani? Batatana, ba mama, nato dino botoli. Mwana oyo abotami lelo le 12 février 1914. Nabesiye kombo kisolokele Daniel.
bota maya sika ya tata ni soyo kele abota maya sika ya tata ni soyo kele Amen. Merci.
ya solo. Père supérieur a fait mon bébé été. A lui comment on a mon oliban daté à partir à 20h. Et ça dit pour moi, ça dit pour moi. Il est donc problème, ça dit pour moi. Il y a un angaï, mon équipe père supérieur lobby, dans 20h passé, il y a un joyeux et un tangadier dans mon lobby. Ceux qui m'ont dit côté à TV, le Naïango. Master! La tinga, ma, oh Maria, sous moi la naïve Maria. Maria, la naïve.
pas. Ni gambozini odali kobengela ngai na zembo ya mawabu. Papa. Na zali na litongo moko ezali kotungisa ngai makasi. Tango ba tozwa konje. Bandi de kabalinga nyoto ku bakenda kotala baboti na bango. Kasi ngai na tika la kaka awa ngai moko. Yango wana ezali pasi na ngai papa. Ni gambozini. Komi tungisa lisusu te. Kobanda lelo, soki bapesi bino konje, bope okobanda kokende kotala baboti na yo likola baninga. Tobondela. Kolo etu oyoki komele ya mwana na yo. Zonga ye po ete maza kosenga eko kisama na kongo na yo kolo etu. Amen. Kitolokele mwana ngayi. Kika malamu. Merci papa. Thank you.
Merci beaucoup, félicitations. Bon, thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Bobetra Bakanza, and Sia Beton Toto Abet of Futon Matukini, Mekanoui Selen of Siman Vita Pilayo, Yavota Takisolo Kelpokan Kawunu, Mekaka, Unapudine Manuka Est Pasimo Pangapuna, Bakamuzu, Vamu Yeto Bonzo. On a aussi le mérite à Tana. Le fouet tout comme à tout, on a tout le monde qui peut nous aider. On a tout ça, il dit ça, le humanis. On a tout fait ici, tout va mal. Et tout va mal, on a tout va mal, on a tout fait tout le monde. On a tout le monde qui dit, vite tout, on a ça, on a tout fait, c'est tout le monde avec la vie. Et ça, nous avons fait tout Jésus Christ. Jésus a fait tout le monde, il faut que tu aies la vie là. Il faut que tu aies la vie là. C'est moi qui t'ai la vie là. Amen. Amen. Drapeau.